Bonjour, bonsoir, babouné nyonso, ya Dulia Kambi TV officiel, ici Kiswa Bibino. Ah, juste on a besoin d'entendre vraiment Dulia Kambi. Là, ça encourage à Zobelina, à Zosinga, vraiment, la Bino pour s'abonner massivement à la chaîne à YouTube de la Kambi TV. Chaîne la Bino, vraiment, vous a vraiment informé à temps réel, 100% news, parce que la Dulia Kambi TV, TV de la radio, TV de la vie, vraiment, TV de la vie. Vous abonnez. Merci beaucoup. Bonjour, moi, toujours. Tout ça, quand la route, c'est comment faire, la route, c'est comment faire. Bonjour, moi, là. Tout ça, toujours, c'est comment faire. Tout près, il y a Libanga. Il y a Libanga. Awa. Tout près, Libanga, tu as choqué, outil, matete, lemba, pour okoma, awa, outil, gombe, outil, gingasan, outil, par-ci, par-là. Pour okoma, awa, ou quitte à entrer à quartier 1, ou à Kala, ou à Pokredi. Banda kunati awa na moto sala kaka 10 minutes hein 10 minutes oya na mutuka na yo oya les makamutu oya les awa kamne komaka nyonse ko bozomona limite ezali awa ezali 20 sur 40 toujours banda boye to lekana koyeba komona estandi na biso oyo Nyonso oyo yango. Merci beaucoup na balanditu bana dal dati bana Dulia Kambi TV officiel hein bozomona ba etandi bozomona ba mikala nyonso ezali bozomona ba mikala yango yo merci beaucoup to kende male male mitoyo kotala etandi na biso espace na biso loge na biso na na bilanga na biso merci beaucoup na ba ndeko tu ba mesana ko soma ndeti papa bazemba la amesana ko somba mon papa Dalia Simbambu amesana pe ko somba na bosani te maike mwana ngele ba binzambe ya ba origino ye pe amesana ko somba ba lobi yango yeye awa toujours na dati bele ba ndeko ba senga ki esika oyo ba senga ki ba place ya bo yango yeye bozomona toko trone bomona etandi na biso yango yo bozomona bozomona yango ezali 20 sur 40 ndako munene bozomona loge wana bozomona na kati ezali pe kana awa na etandi ya papa na biso soki toko tambola tomona ti 40 mètres nango ezali to utile longueur Tout est largeur, tout est la longueur, tout est en largeur, tout est 40 mètres. Merci beaucoup, na bande de coutou. Oyo baza ko pesa biso confiance babe venement za kaka moko na dati babi le 20 mai to kende goma to kende ko lesa ba orphelin ya goma ko lata ba veve ya goma balobi 1 dollar na yo 2 dollars na yo yango ekoleka na ko sunga biso e ko pesa biso opportunité ya kokoma esika wana merci beaucoup na bande ko tout et si déjà ba contribuer 1 dollar na bango 2 dollars au delà pe ya 1 dollar wana merci beaucoup bozo mona to ke dekar male malembe ti esika etandi na biso ezali esika koka 40 mètres to ke ne male malembe bozo mona vis-à-vis de bo mona to ki makima boye po po matite yali awa mai oyo eservaka po na bilanga yango yo bozo mona mai etcholaka yango ezo ya ti na eloko o basala po na bilanga ah boya ko problème mai te boya na eloko mo te ko tungisa bino merci beaucoup to le kamale malembe to kita male malembe merci beaucoup na bandeko oyo tout ba mesana ko landa Dulia Kambi TV officiel merci beaucoup na bandeko tout bozomona to kende ka male malembe ti esika 40 mètres na biso esuki 40 mètres dans le souki arbre. Bonjour mona, mais bah les tabes oyo dans la carte arbre. Bonjour mona, nandenge ya sima. Bonjour mona, yango yo, bomoni, yango 40 mètres dans le souki tandis yango yo, yeza arbre ti arbre. Bonjour mona, oyo zali mai comme ya tobe yango, mai ma boulu, baka hein, mai ma boulu ba tango bien, ba bongisa bien, yango permettre ka bangoule na biso bazula ba yango mai arbre. Ya komela. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Bonjour, mon ami.
Anasi maitandia munene zali awa. Soko po lingi, oba kisaba loge. Soko po lingi, tike lakapo na bilanga. Yeza kakayomo, kuzomona. Spasi yango yoti na sima. Awa bozomona, tandia papa na biso. Mabibo mambongo na yo na mabele. Bomambongo na mabele. Bozomona tina sima awa. Bozomona yango yo. Bozomona tina sima babilanga zali. Bozomona yango yo. Tu awa. Bozomona tu. Les petits côté na kati bomona pe ba loge oyo na kati merci beaucoup to kende pe lisusu boye bomona et ça m'a bien pavé kitoko proprement a wanyo so sika ba bongisa kaska biloko ba ngulu ba yakotaka po ba ranger ba taka to bomona mai tsu ba kombo na kati mai bi makali bande vanda na kati te bozomona bozomona espace yango yo espace mai yango yo bozomona yango yo tout to mama le malembe malembe. Excusez-moi, j'ai une image de Ningana pour que je ne sois pas là. Bonjour, il y a un peu de temps, il y a un peu d'espace. L'espace est un peu d'espace et il y a un peu de temps. 40 mètres de la bise, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu d'espace. 40 sur 20. Merci beaucoup. Je suis vieux, je suis un peu de temps. Je suis Alain Pet en Hollande. Je suis fondé Zazem, bana kongoda totila na pisi binombo tisigo zali na bosanite ya Roger Mamo lobeli ya Fati Beto balobi reine zaka moko la megane balobi griffe zaka moko ekolati sa dati television balobi vova kwaku balobi zana vova kwaku lingola ta survet ya malonga ola ta basket ya malonga body ya malonga t-shirt ya malonga liketa ya malonga nyonso ya malonga balobi yaka na vova kwaku nde ezo permettre biso ya vova kwaku nde yango etolati sa vova kwa kweza wapi benga dati television vova kwa kweza précisément staff nango ezali na Paris vova kwa staff nango ezali na Paris rozwa t-shirt rozwa nyonso okolata benga ozana Paris ozana Londres ozana parsi par là benga okozwa ozana bezo okonsome griffe na biso vova kwa ku babi vova kwa ku griffe nango babi sine nango ezali ya fourmi fourmela ndaka toujours nzela moko fourmela za kaini tolata eloko na biso ya ba congolais bozomona tokotanga ba mikala siko avato kota na ba loge na biso na kati première yangoyo deuxième yangoyo troisième yangoyo quatrième yangoyo cinquième yangoyo sixième yangoyo 7e Angoyo, 8e Angoyo, 9e Angoyo, 10e Angoyo, 12e Angwana, 13e Angoyo, 14e Angoyo, 15e Yangoyo. Donc, il y a des tournées les sous-sous de l'ingaka. Ah, on a dati, besoin de précision. Donc, il y a des malembes, il y a toujours. Ah, comme on dit, on a ici la salité, il y a des vanda, il y a des combo, il y a des vanda. Ah, il y a des normes, il y a des normes, il y a des singes là. Ça a été un combo, il y a des vanda. Ah, on a dal ou basala. On a des mouquets, mais après, il y a des créés dans le bilan. Il y a des caillots. Mai na biso yango ya souks ou euta kapune ya robuma ko réserve pona bilanga yango yo wana sous moko bilanga moko yango na to kontonga ka 17e 18e yango yo 19e yango yo to jongi sou tourner na sima 19e kaka na bilanga na biso 20e yango yo 20e 21, 22. L'espace na biso awa. Alors je na biso yango yo. Merci beaucoup. Allez, toko dans la carte. Moi, toko dans la carte. Exacte. Muto salaka awa. Akangaki. Loge a déplacé mouke. Merci beaucoup na bandeko o tout. Bah mais ça na kula na date télévision. Toko ke de liboso nango. Siko po to pe sa prix to iba pe. Combien les loges ils en a carte. Malgré to quantité. Mais au pe ça a toujours confiance na Dolly Akambi. Tongo boya pour vérifier ma camionso pour bolekana koyeba nyonso awa nakati
pomona ou tout ce que j'ai information la carte ils allaient à 10 loges ils en a bangoul na carte mais pomona ils en a kumba merci beaucoup la confiance beaucoup plus abisso ils en a valeur il y a tiens à prix bah tiens à 28 hein bah tiens à 28 hein 28 à débattre parce que sous canango na 25 ou sous canango 25 benga pour y aller solo là bisous na dati bah oui de bosambongo malobe chanzaka bosu ya mbongo malobe chanzaka bobenga bobenga tout bobenga makamu nyonso na dati okoleka na kosala merci beaucoup na balandi tout po ba mesana ko landa dati television to pesi mbote na mama dolia kambi tv officiel na bosanite papa Bazemba là, mesana kosomba, mayike monangela, mesana kosomba, nzababa original, mayike monangela, mama Julienne Lek Angala, na pesi ombote sikozali, mama Alice, na pesi ombote sikozali, balobi, moi na bino ye, leki na bino ye, Alain Pet, balobi, Roger Luma, papa na la Mégane, babi renaka, moko na Paris, la Mégane, na bosanite, mon papa d'Alliance Simbambo. Merci beaucoup. Na bande kotu a mesana ko confiance na Dati Television. To kutani mbalasi mabalobi bo benga bati na 28 000, 25 000, 24 000 bali solo. Bako bouger na bango. Bako bouger zali na 10 loges. Babi zali 40/20. Merci beaucoup. To kutani mbalasi ma na émission où zali koya. Balobi bo koto koto événement zaka moko. Le 20 mai tozo kende Goma. Boto mona mituka yangwana. Yangwana, mituka yangwana, toa musika tena prince, mituka yangwana, izoleka, bozomo na yangwana, balobi bobenga, ok, merci beaucoup, merci, to kutani malasi, manzamba lola, ale kanako, pambola, moto nyosa kanaka dati, fiba pasteur et tout, ba mesana ko sambela po na biso, ba ibo sambela po na biso, po to lukula, ramene ba offre, par ci par là, po boza la satisfait, merci beaucoup, to kutani malasi, bye.